Bon déjeuner dès ce matin, bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Voilà, Bambote Ebele, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote Ebele, Ebele d'ici cap 18 bino, Boboto Bondeko, na Katiyama, Bota Nabino. Voilà, j'espère que vous allez bien. Les lois vendredi, topesi ba salam alaikum, nabandeko la biso ba musulman. Parce que les gens beaucoup au bango basambelaka ala boboto bondeko na bandeko na sa catholique et puis en tout cas bah joyeuse fête de Noël et puis bonne année, que Dieu vous bénisse vraiment que année aussi là vraiment avec beauté et l'autre déjà tout comme il est 15 ans voilà tout comme déjà la katikati année il y a et pardon il y a mois tout comme la fin de l'année, j'espère que bien les autres qui kitoko côté sentiment, côté finance, côté boye, voilà. J'espère que vous êtes bien, moi aussi je me porte bien, mon nakara, dans un bon mine vraiment, bande konanga, bozala nakimia toleka. Les salaires du péché c'est la mort, hein? Voilà. Donc mutu ako récolter kaka oyo. Alonaki. Voilà. Donc, bande konanga, les kamnaïli bien na tombo lelo, et ça les kambia Naomi. Voilà, tu peux si ma tonde de bande konapso, yakimbangiste, pourquoi pas yenge, la boudou dia Congo, et puis shalom d'aba homme de Dieu, avant tout décortiquer, malgré na tombo mikolo, comme kaka, vite fait. Moi 10 minutes ya conseil et ça va bien. Bande konanga yi na zongi lisusu, na kolobali kambia Naomi. Naomi Barcelone oyo azali mutu asaka maboke théâtre moi si kitoko abwa kama bande konanga beauté efutaka te ekofuta yo soko oyebi ko tambola na yango beauté ekindeki nzela moko na eloko babengi caractère bizaleli mwana oyo aza kitoko soko aza impoli en tout cas beauté wana bato bakumisaka yango te impolitesse nde koma akombata likolo mwana wana impoli wana mais mwana soko aza kitoko te maza na respect oyoka babete ke mwana aza kitoko te ke mwana wana azaka na respect mwana moko malamu buye na buye mwana oyo aza na beauté esangani na respect mbala moko omona mwana wana aza kitoko bongo mayelo wapi ebongo respect wapi tala bakalite komobima lokwa bafleur Naomi oza kitoko oza pembe oza oyo nyonso nzambe asalaki mpona yo mais oza ngende sagesse na intelligence et puis vantard nde mama eleki yo omemi motuna makolo yaya oya kokuta bato Naomi tala lelo siko pa yosuki tala pa yosuki yo boyebi ke France mikolo bato bakaka Europe mobimba en tout cas ba na besoin ba stopper immigration et komi ko lekela bango et komi ko pesa bango mutu pasi et komi ko pesa bango donc budget na bango ezo simba te bino mo bomoni biloko emati vie ekomi compliqué ozuka salaire lelo tant so 3 jours 4 jours esili donc bandika ko vivre na ndengwana donc aisance penza eza su na banda kuté alors bande konanga bino mo bomo ndenge vie ezokende balingi batala situation ya batu na bango moko ba mikolo ya mboka baozanga bisika kolala baozanga banda kwa social nyonso biso bétranger tozwi alors tango yo ye ozwi otie makolo na kati ya poto yaya zala na kimia zala na discrétion même Barcelone ngana okama même batu bayebi ke mobali no azana mukanda te bato ebele baza na mikanda te mais okoyeba te aza na ye normal abomba secret na ye asalaka na ye azokende na ye papa bandeko na nga la discrétion efutaka no mitala ndenge esali yo lelo mwana na yo moto azali na passeport na ye ya bafrançais lelo il faut baki esala mwana no examen soi examen makila examen ya boye à partir na yo Naomi oyebi ke loi mpe kochanger na France ali mbala mo bakomi kotala ba papa nyonso ba congolais ba africain o ba déclarer bana boye ali bino so boleka ba ADN boyebi ki combien ozala et puis à partir na oyebi ki combien de congolais banda ofunda banyinga ba bien ba funda ka Naomi esimbaki ngape na ke kofunda tel loko a déclarer ka mwana ne to swana ake kofunda indeka tozalaka ba binemi ba rando nyonso to omoni ke à partir na yo bako balancer bato ebele non yebisa bino vérité hein
lelo kande na obeta bisolo boy bato musu bake ko balancer baninga na bango o babunda baswana parce que Enzo mobali aidaka camarade na ye mobali na ye a déclaré que mwana lelo baboya na mobali wana babu kasi fi wana tikala na relation et puis ça kanda lelo koke kofunda à partir na yo parce que oye ko bebisa et donc na ye bakate Congolais ko kate basale bolamu moboy abombango ata bosala ne cop moko boye abombango bozalaka lokwa ba bibon de ba omona oka boye nzoka nde na kati no tofina na tofina soko tali bibo bwazaka na couleur mabete mais fina ibokoka biloko eza ko bima ya jaune ya boya couleur pe mabete mais solo epola kitoko te bande ko na ngai Naomi bazoila moyeba loba basela be mission na ba YouTube zebele Naomi kende malembe Naomi boye ba membaka poto na mutute yo kati batu musu bakoya poto azokoka ozonga Kishasa te mais amona ka yo ke yo zongi ososala bakivanta poto ezelo côté poto eza simanda ko bokanisi di boza bazoba soboye na poto bozo gagner te Naomi mutu nyonso tunde nzamba sala ye atoza na poto so nzamba sala yo ke o pa fukate ozano na poto nozano ka normal batu combien bazana ba site ba YouTube mais tala marate basala pe loko te baloba pe bien baloba pe kitoko baleki biso mais etala marate même 1000 vues oyo ngana obeta ya obeta mote emsu 50 100 esuki wana mais soko koti kuno yoki makambo kitoko ya makasi parce que eza ndengwana eza vie na ye nzamba sukisa na talent moko yo so bapesa ki 2 talents 3 talents 10 talents 50 talents mais eza pona yo mais le kolo tozaka na communauté ba ki vantard ba batala yo mais okosala même vantard na yo mais kokoma te na ndeko finga bato Naomi na yaka awa na lobaka Naomi bato bakaneli yo Congolais. Oh non. Mais Congolais vraiment na oyebisa biso tozalaka pressé na kimotema mabe. Bolamu tosala ngo malembe yaka na escalier. Bolamu amuto yaka na escalier pi bobenga kango bobetela ngo sete mingi so mutu akufi. Mais na bo moya mutu boye mo bobetela ngo sete te. Mais kimotema mabe boyaka na ngo mbangu. Malgré pe Naomi asala kindingwana. Po anite pe bakoko ekolukile ta pe sika bolimbisa ye. Po anite bobenga ki bobina Naomi ya osenga pardon. To pe su ultimatum soko sengi te boye na boye. Mais Naomi tanga lobai ka makambo wana. Oyebi ki kozonga Naomi azaki na poto na Kishasa azonga ki noki tala ba convocation. Ndenge yela ki Naomi. À partir ya kombo, à partir ya passeport à la kisaki, à partir bo yoke sakana na drapeau ba français. Ya bino bo sakana ka yo so mona français penda français azo bimisa azo laksaka passeport na azo laksaka permis na ye eza ba identité eza ba biloko e bomba maka mundela sala ki saka me pamba te asala ki porte-monnaie pamba te po ebe que toko ko tshaba mbongo partout toko ko bamba mbongo bambi ngo mais abaki faisait sika moko e bomba ma pour ne créer ka jalousie permis faisait le sika moko e bomba ma pour ne créer ka jalousie yango moi bateka mona kati ba portefeuille ba carte ya banque yo mona ka ozoka carte na banque otambola onka na maboko boy non yo moko ko mona carte na nga banque code na ngai pona kolongola ba jalousie ki motema mabe yango batiela biso mona kati ya basaka me banini alors yo sikoyo eloko ba bombaka passeport ezalo kwa caleçon yo siko lingo bimisa ngo libanda munyoso amona yango eko mona na me par hasard eza na bisika na ngwe mona naka okwa caleçon pesa na bisika na ngwe mona naka caleçon mutu mona na pamba te e mona na pa wifi na yo mais ko mona na kati pa nyoso ke kaka bopu o l'accès caleçon te e lo kwa passeport ndeko nanga tala lelo siko mwana no za mona mukete azo comprendre makambo nyonso ndenge eza wana akomi pe traumatisé ndaku na bino komi na bulu yeke lelo ba olo bakutso kozovanda na foyer tala ndenge ko ko bebisa vie na yo Naomi et puis na fin de l'année o nyonso alinga azala kimia na moto nyonso bande konanga na bandi nanga ko chite Naomi
lelo ndenge aza boye aza na maladie aza na tension azokoko kosala bemission te akoko kosala eloko moko te Naomi akomi na suka akomi na kobanga lobi lo bakokanga yo okosoki ba séjour no esili na France fo zonga soko zongi yaya oya lisu te bakopimelo ba visa Schengen yo moto ozwaki Schengen na oya une année ba plusieurs entrées mais tant ndenge obebisi yango na bino bato boye na fali bolanda exemple ya Naomi te bomona ndenge Naomi awa bato bafundaka bato bakongole baza ebele baloba te me baza bagériste baza bacriminologue biso toboti bana baza bacriminologue batanga baklasse ya bacriminologie ozo comprendre bamédecin baza awa bamama ebele bana bango baa bamédecin to makambo eza ebele esalamaka awa na poto bino boyeba te bino bomonaka monde ya bavoyou bomonaka monde wana loyenge monde oyo ya chacho eloba Koffi Olomide mais monde oyo baintellectuel bokanisaka ezalaka te ezali batalaka mpe ba YouTube ntango moni makambo ozosala boye baza mpe na bamour ya bamboka wana neti nga nalobaka bino vérité nazalaka na mour ya Danemark soki moto ake kosala babu na kati ya mboka wana loba namona yo te soki namoni yo nakofunda yo oke na feti olangwe ozwi okoti na volant nga so nazali na kobenga polisi akobimela yo na kopesa linongo batrekile na yo boyeboye moto wana azalaki na feti ya langwe mpo soko obimi oke konyata badano ya bato na nzela okesala baaksida mboko epesi yo mai ya komela evandisi yo elelo ekomisi yo mutu ndenge ozali ifo pesa yango respect luka bino boni kobebisa mboka na bino Congo boyeli so aboya kobebisa bamboka bato non boya kosalaka bakopi na bino bobebisa bamboka bato non il faut tanga sala formation ke ekosala lokola bato nyonso basalaka sala kopi na obe toyeba te soki toyebi tokobalanse yo parce que eza bien te bobebisa bamboka bato bozokoka kobongisa ya bino te ya bino bokoka ngo te ya bino bopesa bato motu pasi bokoya koganga awa des pères et des mères tango beélection koya boye tozomona des pères et des mères yango mutu moko boye o boyebi kaza des pères et des mères te azopesa pe candidature ne ba eleki pe na seni ekei petit likolo ba voter. C'est quoi ça congolais? C'est quoi ça? Moi je vous comprends pas. Boyaka ko balancer biso ba makamuna mutu te o bino bonda kati ya seni bo sala te. Ba Naomi boze belé. Mais boye ba ke ba sort na bino ezali tous ces pays ici bas. Muta lobanga zaka zoba te pona salaka batu mabe amoni ki ba futi yango pe kana sa mabele awo. Tala lelo sort ya Naomi. Ba botoli séjour passeport rouge na ba si ba récupérer passeport rouge à moi na ba récupérer yango. Alors que tant soit sala ki ne ka ba 20h à pamba. Ba récupérer yango. Mobali oya pesa ki Naomi a déclaré ki mwana ya Naomi à partir ya Congo. Aza déjà aza saisi. Ako beta boloko. Ba obotole mukandani te ma beta boloko. Tel niveau. Bamsou ba salango ba déclarer ba na 4 5 ya ba maman différent. Ceux qui ils en a kaya ndenge wana. Ceux qui déclarer ba nebele ba ko bengisa bana na so ba sa bango examen d'ADN. Papa na kwei na mbeba. Nyoso na pona yo Naomi en voulant ko aider yo ko pesa ko zo mo mpe mbongo moi azala pe bien a aider yo tala makambo ki ko balancer tala ba ki vanta. Alors ba congolais wana bana bango batanga ba bengi bana bango botala makambo boy bo funda mutu ayebi ke naza conseil na citoyen français citoyenne française so na bien boiza pour la France ale mutu mo boye ya maboke a humilité azo ko balancer la France a ko sambisa passeport français ozo sambisa ngozo ba ke okozo ngo na 2 semaines okozo ngo na 1 mois bo ba zoba soki bokoki te mais mondela ko tikote Naomi akoti kote sakana kana ba passeport na biso ba congolais ete ya yo Naomi omoni place osuki omoni ndeko oleka bona neno ba problème omoni vraiment ndeko nanga mwasi en tout cas to milengi le malamu parce que eza kitoko te ngai ba ndeko na bino maman ndeki na bino la danoise na komi na suka émission j'espère que oyo pe azana kawana
azoma mukanda na ye na ndenga cop avandaka na vie na ye na ndenga cop yaya discrétion efutaka batela bana na yo bombaka bango batela mobali na yo bombaka ye batela famille na yo bombaka bamusuku baza babima na bafamille ya bien emso ozomona bo bakokwa mobutu bazalaka bosi bomona bango baleka na bareseau sociaux bazokangakanganga kokwa mobutu nga na bima na famille chombe nga na bima na famille ya ngwalima nga na bima boye ka bato ya ngwalima mutu baloba te la famille ya ngwalima mais bano babimi na bafamille ya bien bamelamaka bayebi bapesa bango toujours conseil discrétion efutaka linga mutu amona yo linga mutu amona ke mwa mwasi alata bien mwa mwasi aza propre mwa mwasi me yo moko yaka nga na propre nga naza nalataka bien nga naza boye mais non tike loba yango moko ti lobisa bato mais ntango yo ozoloba yo moko yaya esopa yo a bon attendeur salut toza na ntongo ebele koloba ezanga ate na makambo aboye mais tosuki wana mpona lelo nzambe alola apambola bino abatela bino bon service na baoyo bazokende mosala bonne chance na baoyo bazoluka mosala vraiment na 2024 biso nyonso tu tokende misala esala biso kitoko makasi wana mama leki na yo la danoise likambo na moto te 2024 pembe na pembe likambo na moto te aba erando tolingi yango lisu te bonzambe na bonzambe lola efutaka bye bye basalama encore na bandeko na sa bamusulman bisous et bye.